À toi mon petit frère Alex Ntima. En français baloba mieux vaut tard que jamais. Na baza na bosani yo teleki ya moto. Na souhaite d'abord joyeux anniversaire. Nzambe abatela yo, Nzambe apesa yo makasi. Nzambe abatela yo susu ya trop na action oyo koma kosala ya Wera America. Sincèrement na félicite d'abord makasi na nyonso oyo ozosala. Nzambe apesa susu makasi, apesa mayele ebele, abakisa yo susu mayele ebele na oyo nyonso ozosala. Mobu moko Nzambe abakisi na bomoi na oleki na nga ezali cadeau monene, c'est grâce, eza grâce oyo Nzambe apesi susu epa na yo ya kobakisa susu mbula moko na kati ya bambula nyonso oyo Nzambe apesa yo. Toujours oza sage, zala sage ndenge ozalaka, zala ndenge ozalaka, ko changer te. Oza mwana malamu, il faut koloba ngo ntango oza vivant. Oza respect vraiment, namoni quand même sagesse na yo, monene na yo. Yango na napesi Nzambe merci. Tozongisa matondo nyonso epai ya Nzambe. Topesa Nzambe merci mingi susu na mobu moko oyo asili kopesa yo. Sepela na baninga na yo, sepela na entourage na yo, sepela na famille, sepela na bandeko nyonso oyo ozalaka na ya bango. Soki mama pe aza na ndako, obetelanga pe na lisolo te, sepela pe na mama. Mama pe ya sepela na mobu moko oyo na sirke cadeau ya monene oyo mama asaleli yo, eza esengo mpo na biso nyonso. Nzambe abatela yo, Nzambe azala na yo na kati ya Washington. Vraiment tokumisi kaka Nzambe, to na minga koloba te. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire mon petit frère tombé du ciel. Ça c'est la voix de Pape, ton grand frère Pape, le Pape, le Pape de tous les Bayaka de Bandundu. Yohana. Nzambe azala na yo. Nyonso ekoleka malamu, pe eselekaki malamu. Merci beaucoup. C'est la voix de ton grand frère Jonas Mbese, na Canada. Précisément à Montréal. Bye.